Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bandeko na nga nyonso, napesi bino mbote mingi. Mbote na bino nyonso tu bolinga mama Elia Nitu. Mbote na bino baye nyonso bosepelaka na émission oyo ya mama Elia Nitu, émission na biso ya Préparons-nous pour le mariage. Napesi bino mbote mingi. Eh boye mavipi moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe ya mawa aza kobatela kote na nga, kimia ezali ndenge nayeba mpe kote na bino soki kimia ezali. Bino bayebanga bandeko na nga oyo bodisposaka temps na bino mpona kotala to mpe mpona koyoka mama Eliane Nitu. Ndeko nango kute nanga moko ya liboso, soki oyebi nga te, naza mama Eliane Nitu. Nasala baémission nanga sur le mariage, nasala baémission culinaire. J'ai un service traiteur et décoration La Providence qui date de 12 ans. Soki oza na besoin ya mariage, oza na mposa basala mariage na ezala kitoko, kohésite te, obengi mama Eliane Nitu. Numéro ya telefone nanga ezali 06 15 31 69 90. Yango mpe eza kaka numero na ngai ya WhatsApp. Obengi ngai, tokosolola. Soki ozwi nga te, osali nga voice bien, okomeli nga, otiki nga message, na kosala nini? Na korépondre yo. Bayebanga, est-ce boza bien? Ma famille du cœur, est-ce que vous allez bien? Bino bokoma na bino famille na nga, mpe nakoma famille na bino, tokoma bandeko. Boadoptanga ngai mpe na adopta bino. Ata batyelanga, nazanga mama e mama na nga Alisi mama na nga Alisi Ndombele. Ça fait ba 3 jours nazoyoka mama na nga Alisi Ndombele te. Bandeko maala nuzubu elukelanga mama na nga Alisi Ndombele, elle me manque. Mama na nga Alisi Ndombele, 3 jours nayoki ye te. Ye mpe lokola aza servante, nayebi te so akoti baprière, so aza na bajeûne, prière. Mama na nga Alisi Ndombele, mikolo oyo azoyokana te. Mama, ozomanke ngai, mimonisa s'il te plaît. Mama, lelo naa na masolo nangi tosolola. Boyebi ke biso awa mpa na biso tosolaka makambo oyo eza ya solo. Nde nayebisaka bino ke awa tolobaka vérité, makambo oyo eza ya solo, du vrai, du vécu. Yango nde tosolaka na kati ya émission na biso oyo ya Préparons-nous pour le mariage. Naye kosola na bino lelo, tosolola lelo, naye tosolola kaka makambo yango ya mabala. Boyebi mpa na biso totournaka na makambo oyo etali mabala. Naye tosolola kaka makambo na biso ya mabala ndenge tomesana kosolola yango. Boyebi na se ya moyo ndenge toza na kati ya mokili oyo, Nzambe asala biso bato, bana na ye ndenge toza, atia mpe mokolo na mutu na mutu aya na mokolo ne awa na se ya moi, mpe mutu na mokolo na moto aza na mokolo ne ya kozonga. Me baliwa mosusu ekomi précipité na ndenge nini? Ntango mosusu yo moko moto omilukeli na yo liwa. Ntango Nzambe alingaki ozongisa molimo, ekoki te, me yo ozongisi kaka molimo. Mpo na nini? Ntango mosusu kozanga kosala nini? Koyoka to mpe kokangama na eloko. Eloko nyonso tu na mokili bakangamaka na yango kaka te. Yango mikolo balobi eloko eleki tika eza te. Eloko mosusu eza kosimba te, tika koforce. Il faut pas forcer la nature. Eloko mosusu baforçaka yango te. Par là nangi naloba nini? Nangi nalobaki eza na ndeko moko ya mwasi oyo vie na ye lelo ebebi. Vie na ye ebebi mpo na nini? Vie na ye ebebi kaka mpona tellement akangamaki, atingami eloko, akangami eloko, atingami eloko. Eloko yango nini? Libala. Tellement akangami eloko, atingami libala, lelo esali nini? Eye kopesa ye malade, akomi na problème ya santé. Naya ndeko moko ya mwasi abengaki nga mpo ayebisa ngai problème na ye ke: "Mama Elia Nitu, naza awa, naza nga te vraiment, naza vraiment nga te. Pasi vraiment ekoteli nga makasi, pasi ekoteli nga na nzela ya bolingo." Pasi ekoteli na nzela ya bolingo ndenge nini? Oyo pasi ekoteli na nzela ya bolingo, pasi ekoteli ndenge nini? Pasi ekoteli ye boye: ndeko na biso na mwasi aza na mobali na ye awa na kati ya mboka na biso na France. Bavandaka na mobali na ye ndako moko na mobali nde na kati ya ndako. Baboti bana boni? Baboti bana mibale. Ndenge baboti bana na bango mibale na mobali, bavandaka na mobali, bavandaka. Système ayaka tovanda, mobali wana abalaki ye te. Ndenge mobali abalaki te, bavandaka, système ayaka tovanda. Me bavandi na bango libala kitoko, bolingo na bango, makambo nyonso impeccable ndenge ezalaka kaka na kati ya bolingo. Alors mobali na ye aza motu moko alingaki Kongo mingi, alingaka kokende Kongo kozonga, kokende Kongo kozonga, kokende Kongo kozonga. Na kokendekende Kongo kozonga, ake kokutana na bapetite, bapetite oyo babengaka bapetite nini? Nabosa nde babengaka bango, baujana te, bamosusu susu babima. Bake kokutana na fille moko bazalaki na ye kuna na Congo. Lokola balinganaki na ye mingi, Ferre azalaki na Congo. Lokola ndeko, bino boyebi, soki moto aza na nationalité, aa na facilité, akoki même kobala na Congo. Soki obali, ezala soki oza anglais, peu importe, soki oza na nationalité, okoki kobala mwasi na mboka mosusu, mwasi wana bakoaccorder visa mpo ya na mboka oyo ovandaka. Alors ndeko na biso na mobali azalaki na mwasi moko na Congo, ayaki na fille moko na kokendekende na ye na Congo. Akendeki kolingana na fille moko na Congo. Kolingana na fille wana, ndenge balinganaki, ake kobala ye. Amemi ye wapi? Amemi ye na Poto. Mwasi ya ndako ayebaki te. Mobali akendaka Kongo, akendaka Kongo, akendaka Kongo, akendaka Kongo. Ndenge boyebi kaka mwa makambo, ah, mobali kokendekende Kongo, boye olingi kokendekende Kongo. Mpona préciser mpe, mobali yango mpe asaka nini? Asambelaka, aza vraiment proche ya pasteur moko awa na mboka na biso, awa na Paris. Aza vraiment proche ya pasteur moko boye awa na Paris. Baza kovanda, baza kovanda, baza kovanda. Mwasi akuta Kinshasa, autaka te. Mwasi aye na Paris, bakomi mpe kovanda. Ntango mwasi akomi kovanda, mobali sikoyo moya abatama lisusu ezalaki te. Ndenge azobatama susu te, ndenge abalaki mwasi wana na Congo, bafoto eke wapi? Na Facebook. Boyebi ke mikolo oyo bato batama su te, kobatama ekoma mpasi. Likambo na Facebook oyo, nani yango akolinga bamona ye te azwa zero? Surtout likambo ya libala, babali yo, eke na Facebook te, ozwa zero. Moto nyonso wana besoin ya visibilité. Soki babali ye, bato faut bamonake basali nini, babali, akomi mwasi, désormais nakomi mariée. Donc alingi basala nini? Bamona ye. Bazwi bafoto, batie na Facebook. Bandeko ya mwasi oyo ya ndako, Ana, oyo avandaka na ndako oyo, mama ya bana mibale, bayebisi na bandeko neke: "Eh, Ana, yo ovandi kaka, mobali na yo tomoni na Facebook kuna batie bafoto, mwana mwasi mwa atie bafoto kuna ke mobali na yo abali ye." Basali bacapture d'écran, balakisi ye: "Tala bafoto yango, mobali abali." Bandeko. Mwasi azwi bafoto, alakisi mobali, abi: "E Pierre, tala bafoto na yo, obali na Congo. Do yo okendaka na Congo mpo okende kobala boye na boye." Mibali mpe balingaka bongo. Soki otuni ye bango, ekoma officiel. Soki totuni ye te, mwa bien. Mais soki osi otuni ye, aofficialiser ngo mbala moko epa na yo. Pierre ayebisi Ana: "Ana, oyebi mwasi wana, nabali ye kaka mpo nabala kaka. Aza copine na ngai, tozalaka ne kala na Kini. Acopine na ngai, tozalaka ne kala. Alors ntango naokende Kongo wana, oyebi kaka mwasi na ngai kala, tokabwanaka na biso te, tokabwanaka te. Na ndenge ngai na ya Poto, na nde tosala bavie mpe ndenge tozalaka mpe na yo, ah, tosa tokoti ya mibale, acopine na ngai. Do nayaki na choix te, faki nasala nini? Nabala ye, napese kaka mokanda mpo akoka koya. Ah, ayeka copine oka, hey, feka nabale, napesi mokanda, akoka koya Poto. En tout cas nakobombela yo te ndenge eza awa, Ana. Donc boza bino mibale, botaka mobali azangani mpe mbongo na mboka ya Poto. Toyebi kala na Congo, mibali baza kozala na basi mibale mpo mibali bazala na mbongo. Soki bazwi yo deuxième bureau, seke mobali aza na mbongo, ye mpe akokipe yo, akosombela voiture, akosombela ndako, okozala vraiment bien mpenza. Mais oyo ya lelo, mobali aza na mbongo te, maparvenu koyebisa mpenza mwasi na ndoki Ana: 'Ndenge oza wana, bokomi mibale parce que ye mpe ndenge aza wana, nabali ye, aza chérie na nga kala, tozalaki na tukalaki na choix te, faki nabali kaka yango, nabali ye na ye. Mais ana kokipe na yo te. Ata ye azali, oza kaka mwasi na nga, ye mpe aka mwasi na nga. Mais ye oza mwasi na nga liboso, ye aa mwasi na nga ya mibale.' Bokoki koimaginer ke na kati ya mboka ya Poto, na France awa, pai toza na Paris awa, mobali azanga nde mbongo mpo azaka na nationalité, ake kobala mwasi mosusu na Congo. Abali ye, oyo balobi mpenza kobala, abali ye mpenza, apesi ye mokanda, aye na ye na kati ya mboka France. Ana alobi: 'Ah papa, ngai na oyo tovandi bana mibale, obali ngai te, eloko moko te, opréférer okende kobala na yo na Congo. Ya solo wana mpenza, eske basalaka moninga ndenge wana?' Ana bandi susu. Ana, eloko kaka nayebi so yango wana, yebaka ke banda lelo boza kaka mibale. Na bando olala awa, na bando olala mpe kuna.' Ana ayebisi famille: 'Natuni mobali, mobali mpe avandisi nga, awangani te, andimi.' Famille ayebisi: 'E Ana, yo mpenza ovandi na mobali, oboteli mobali bana mibale, mobali abala yo te, mobali ake Kongo kobala mwasi, aye mpe na mwasi.' Ana abi: 'Ye, botika nga, eya nango libala na ngai, botika ngai, libala eza, navanda na ngai. Bo nasala nini si toboti bana mibale bongo? Sikoyo nasala nini?' Pierre abandi kovanda na mwasi wana oyo auta ye Kongo. Abandi nanu kolala pa Ana 2 jours, pa mwasi abandi kolala pa ya Ana mwasi ya ndako, aolala na 5 jours, alali kuna 2 jours, moke moke kuna 3 jours, moke moke 4 jours, aye kotikela Ana kaka 2 jours. Ana oyo azaki neti mwasi ya liboso, atikeli Ana 2 jours, akomi 5 jours epai ya mwasi na ye oyo ya Kinshasa. Bino boyebi ti bato baa na mabota na bango, soki omeki ka pan, okangami, omeki ka pan. Mwasi oyo kuna azwaka mpe mokumba te, akumbi na ndako kuna, bana baza mibale. Mwasi oyo auta Kinshasa mpe akumbi mpe mokumba ya nani? Ya mobali ya Ana. Aza mwasi na ye, abali ye na Kongo, baye na ye, akumbi. Bapesi Ana sango, Ana sango te. Mwasi wana kuna mpe akumbi. Bongo sikoyo nasala ndenge nini? Mobali asa abali ye déjà. Donc Ana ndimi ke bazala en ménage, bazala trois personnes, ye na mobali na mbanda. Ye aza mwasi ya liboso, mbanda mwasi ya mibale, bauti nde na Congo. Ana ndimi avanda na ye, bazala kaka bavanda. Mpo na nini? Ana alingaki libala makasi. Mobali yango aza proche ya pasteur moko na église. Ana telemi, ake na église: "Pasteur, tala mobali na nga akenda Congo, abala mwasi, aye na mwasi, abala mwasi, aye na mwasi." Ana: "Mais naza au courant te." Pasteur awangani, bapasteur ya lelo. Pasteur awangani: "Naza au courant te ya solo wana makambo bongo oyebi te. Oke, na koswana na frère, na kotuna frère." Ana ke koyebisa pasteur, croyant ke pasteur aza ignorant. Nzoka pasteur ayebi na ye makambo wana, ke mobali wana abalaki mwasi na Congo. Yango nazolobaka, eloko mosusu koforcer te, mpo ata oforcer, soki eza ya yo te, eza ya yo te. Eloko soki eza ya yo, koforcer te. Soki eza ya yo te, eza ya yo te. Ana bandi kovanda na mobali. Mwasi kuna abotaka te mwana liboso. Ana akangi kaka motema, Ana asambelaka kaka, Ana asambelaka, Ana asambelaka kaka ndenge ezalaka. Mokumba mosusu eye, Ana na kati ya ndako ya libala akumi mbanda botiti. E mbanda botinga na mibale, nga mpe nasala nini? Nabakisa mwana. Ana asali nini? Azwi su mokumba mosusu. Ntango azwi mokumba oyo kuna mpe susu, azwi susu mokumba mosusu. Ana na zemi, mwasi na kuna na zemi. Baba ebandi kokende, course kobota ebandi, babandi, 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 babandi. Ana koto aboti, mwasi wana aboti. Ana aza kaka na kati ya libala wana. Mobali akoma sikoyo ayaka pa Ana koya libala. Bolingo nyonso ekenda wapi? Epai mwasi awutaki Kinshasa. Ana akoma motu ya mobali, akoma ya ye kaka ya moi. Soki akoleki na moi, akutani na Ana, apesi Ana mbote, asakani moke na bana, asimi nzela, akei. Ake mobimba nyonso epai ya mwasi awutaki Kinshasa. Ana atikala, bandi kolela. Ana malgré aboti mwana, mwana aza wana, awuti kobota, azalaki na bana mibale, bana bakomi misato kuna, bana bakomi mibale. Ana ayebisi mobali: "Me nga mpe naza na bana awa, ndenge nini yo ozokipe ngai te, ozokipe bana te, oyaka kaka, ozokende?" Mobali ayebisi Ana bi: "Ana, nayebisa yo, omoi mwasi na nga wana, ana eloko moko ana yo oza nango te." Ana bi: "Ah, aza na eloko, nga naa nango te. Eloko yango nini?" Abi: "Moyen nayebisa yango eza te. Ana aa na eloko ya bolingo, Ana, oyo ozangi." Ana alobi: "Nini?" Abi: "Ana, mwasi wana na eloko oyo yo Ana oza nango te. Tokozala kaka bongo, à toi de décider, à toi de voir. Ngai mwasi wana, moyen natiki eza te. Ngai nawuti na ye na Congo, na ye awa na mboka ya mondele, nabala ye mpe oyebi bien ke aza mwasi oyo ngai nabala. Ana, yo mpe tobalani te, oza kaka yo, oza mama na bana. Ye kuna nde aza madame, mon épouse. Yo oza mama na bana na nga, wana nde c'est ma femme." E Ana banda souci, na banda souci. Mobali yango sikoyo, il faut sikoyo basala nini? Babaka nini kutu? Baconsacrer ye na église. Pasteur apesi ye poste, faut baconsacrer mobali. Mokolo ya consacration, mobali akenda na mwasi na ye wana. Ntango nanu babotaki nanu mwana ya liboso, mwana bakende kopambola ye na église. Ana ayoki sango ke bapamboli mwana na église. Ana bi: "Bapamboli mwana na église?" Mais pasteur abaki makambo oyo ayebi yango te. Ana atelemaki epa pasteur. Pasteur abi: "Ana, mobali aye na mwana na mwasi napambola, bongo ngai nasala nini? Est-ce lipamboli ekipaka mwasi ya libala te? Mwasi ya libanda, lipamboli ekipaka te. Ntango bayelinga mwana, napambola mwana, napamboli mwana. Ana, nakoboya kopambola mwana te. Lipamboli ekipaka te mwasi ya ndako, mwana ya mwasi ya ndako to mwana ya mwasi ya libanda. Lipamboli ezali lipamboli." Baconsacrer ye. Ntango baconsacrer ye, monsieur, madame na mwasi awutaki Congo. Bandeko ya Ana bazobisa Ana tika libala oyo. Ana bi libala yango ata natika, Ana alingi te. Motema Ana kaka na mobali, motema Ana na mobali. Bavandisi babi Ana wana, Ana moto aza koexpliquer nga. Ana mobali mpenza ake kobala mwasi na Kongo, ayene na Poto, ayene na mboka oyo. Yo bana misato, mwana mwasi na bana mibale. Banda ozalaki na mobali oyo, Ana, bovandi na ye, mobali atikala kobala yo te ata bonbon, ata kaka mai yo nga na omela na verre oyo, mai oyo bapesela Ana te. Mai oyo kaka pamba na omela na verre, bapesela yango Ana te. Ana, ata mai ya pamba bapesela yo te. Koma okoki kokanga motema, Ana, okende kovanda na mobali oyo aza na mwasi mosusu, abali ye, alongoli na Kongo, ayene mpe ayebi soki mwasi na ye eloko aza nango, yo Ana oza nango te. Eloko yango nde eloko nini? Ana tika libala. Ana ali kotika libala te, libala yango kotika te, mpo mobali elekaka kaka, ayaka kotala Ana, atali bana, mobali asimbi nzela akei. Ana azalaka na espoir ke mobali akosala, mobali akozonga. Sikoyo mama na likambo eza nini lelo oyo ndenge toza koloba na bino boye? Ti Ana abengi nga, parce que Ana abeli motema. Ana abeli motema. Pourquoi motema? Maladie ya bolingo ebomaka, eh? Maladie ya bolingo ebomaka. Ana abeli motema na kokanisa mobali, na kolinga mobali, na kokanisa mobali. Ana motema elâcher. Ana abeli motema, akomi moto ya traitement, bakomi kotraiter. Mpona nini? Maladie ya cœur ekangi Ana. Ana bakoma kotia na appareil, bakoma kotia appareil ya motema, akóma nango mpona battement de cœur na ye. Batya Ana na appareil yango. Ana abengaki nga mpo ayebisa ngai ke mama Eliane, yo moto oteyaka, eloko eleki tika eza te. Bandeko na ngai ntango baza kopekisa ngai, Ana tika, longola motema na mobali oyo, nalingi te. Naloba kutu nga mobali na nga kaka ye kaka, ata kutu abali, aza papa na bana lokola bana na nga baza, akokanisaka nga ata mpo na bana, kotika ngai te. Mais tala, mobali azwi biloko ne nyonso, ake na ye pa mwasi awutaki Kongo. Ana malgré kobela nde motema, azwi na barésultat na ye ya maladie na ye nyonso, atindeli mobali amwa ndenge abeli motema. Mpo nde mobali ayebi nga nakozonga susu nsima te lokola mwasi aloti natikala libanga mungwa. Non, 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 non. Mobali sikoyo ayebisi Ana nini? Bandeko ya Ana baluki mobali, grand frère ya Ana aluki mobali, abi entre nous les hommes tokutana quelque part, tovanda, toswana. Koya na ndako na yo kuna esika oza te, koya mpe na ndako ya Ana te, tokutana quelque part, tovanda, tosolola. Mobali mpe andimi, c'est un homme. Mobali asimaka ti ate mibali mosusu babengi bango ke yaka tosolola. Soki toboyi na yo, oboyi kaka te, boyebaka na bageste ke naboyi, bomona kaka lokola na ye te seke na mobali mpenza ye. Bakutana ya na Ana, bavandi, babandi kosola. Yaya mpe azalaki mobali, tosolola entre nous les hommes. Mais mon frère, situation oyo ndenge esalami boye boye, botiki frère na ngai bana misato, ozwa mwasi mosusu, obala, oya na mwasi na yo mosusu, otiki eka nde boyoki lisolo. Abi mais mon frère, yo oza ndeko na ngai mobali. Mwasi soki amoni ke mobali ake kolinga mwasi mosusu, elakisi nini, frère? Elakisi ke naza so na bolingo na ye te, nalingi ye te. Oui, tozalaki mwasi na mobali, toboti bana, mais natikala mpe kobala ye te. Banda tovanda na Ana, nabala Ana ata mokolo moko. Mais esika oyo motema na ngai ezali epai oyo ngai nake kobala mwasi oyo na ye ye nde nalingi. Famille kokoko, moto bomoni pembeni nde moto agagner match oyo, elamba yango ya aha, moto nauti na ye Congo nde moto agagner match oyo. Abi liboso na bandaki kokende kolala kuna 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 kuna, mais ntango nalongwe nga mobima na ndako, nakei, ezalaki message ya kolakisa ke nalingi lisusu te. Bana bazali, oui, mais nga moko, oza ndeko na nga mobali, bolingo epai ya Ana eza te, naza na bolingo ya Ana te. Okolimbisa nga, oza noko ya bana na nga, mais naza na bolingo ya Ana te. Ngai naza na vie ya Ana te, ngai nabala Ana te. Tolingani ye kaka na Ana, toboti na bana, toboti bana na Ana, mais nabali siko mwasi oyo motema na ngai elingi, oyo aza kocorrespondre na bagoût mpe babesoin na ngai. Ana lelo eya butu eya moi, ata lelo Ana kufi, naza responsable na ye te, naza responsable ya vie ya Ana te. Lelo oyo na leta soki babeti, bakomona madame mon épouse, c'est la femme qui est à la maison, eza Ana te. Ana, ngai na ye tozalaki na union libre. Asepela parce que nde tobotani bana quand même, napesa ye mokanda, atikali na bana na mokanda oyo ngai nasala nini, napesa ye. Ndeko ana tu, c'est votre dernier mot? Abi oui, c'est mon dernier mot. Ndeko wana abi na mobali ya toya mibali, l'explication est bien claire, namoni eloko koloba susu te, mais okanisa quand même bana na ye. Oui, nakenda na kotala bana, mais yebango ke maladi ya ana eya na motu na ngai te. On ne force pas l'amour, bolingo baforçaka yango te. Et puis mwana na bakisi ya misato abotaka bana nyonso tu, ye mo abotaka bana, ezalaka nango babesoin na ye mo moto abotelaka bana. Tobotaki mwana liboso mpo na ede, napesa ye mokanda, aboti ya mibale, ya misato kuta aboti ye osila otaki mwasi oyo nazwaki na Kinshasa na ye ye abakisi mwana ya misato, eyaki mposa na ye, azalaki na besoin aza na famille nombreuse. Olingi nasala nini? Ana yebisi nga, alobi nayebisa na bato oyo nyonso baza kokangama na mabala, eloko eleki tika eza te. Libala soki eza ya yo, okobunda te, kozala ya yo. Libala soki eza ya yo te, eza ya yo te. Ata oboti ana bana misato, a me mobali atali nsima te, yabi akotala nsima te, mobali atiki ana na bana. Alors nayebi ke bato ebele baa na basituation oyo, bato ebele baa na basituation oyo ke oza na mobali, bozobota to bozovanda, mobali alingi yo te, yo oza na bolingo makasi na mobali, ovandi kala mobali na makasi, ozaka na bolingo makasi ya mobali, suka nango koya kobela motema. Ana abeli motema, ana akomi kolata appareil ya battement de cœur. Mpo na nini? Mpasi ya motema, abeli motema. Mpo na nini? Bolingo elekaki, me bolingo yango ya sens unique. Ana nde aki na bolingo makasi epa mobali, mobali azalaki na bolingo ya ana te. Preuve aneke mobali alobi mpenza na ana ke mwasi na nga, eloko oyo aza nango, yo oza nango te. Toyebi te, ana mpe abi ti lelo mama Elia Nitu, eloko yango oyo alobi ke mwasi wana aza nango, ngai naza nango te. Ngai abi mama, eloko ya bolingo eza sekele ya motema o bayebisaka moto ta koyebisa mpe yo yango te. Donc c'est un peu ça likambo na ngai tosona bino lelo. Conseil na ngai, résumé nango eza nini? Ana alobi nayebisa bino boye: soki oza na kati, ata oza na kati ya ndako na mobali, abi andimaki te mobali akotika bana na misato akende, andimaki te, azalaka na eliki, azalaka na espoir ke mobali akosala nini, akovanda mpo na bana. Nzoka lokuta, kota ake mpe aboti deja bana mibale. Pasteur azalaki ne complice na mobali wana. Pasteur ayebaki ke moto oyo Pierre oyo alingi akende koconsacrer diacre ke alingaka na ye ana te. Yango wana depuis bazalaki na kati ya ndako ya libala, faki baconsacrer. Lokola abalaka ana te, moyen baconsacrer ezalaki te. Mpo baconsacrer ye, il fallaki azala marié. Et voilà, ntango akendeki kozwa mwasi na ye na Congo, aye na ye mbala mo baconsacrer ye, akomi diacre na église. Pasteur mpe azalaki complice ya situation wana. Mais pasteur, dans tout ça, boyebi bolingo, koki koconseiller motu ke elingaka motu, l'amour c'est le cœur. Soki motema eza lisusu te, ata bosali ndenge nini, ata baconseiller yango, baconseiller na modèle nyonso, bapesi conseil, tala boye, tala bana, azongisa boye, bana baza bafruit ya bolingo oyo Nzambe apesaka bato mibale soki bakutani. Eya mpe na bacouple baza heureux, me baa mpe na bana te, me baboyani mpe te. Pourquoi? Parce que bolingo eza kati na bango. Voilà likambo na ngai nasola na bino yango oyo: konyokola motema te, kobela te, kobela te mpo na mwana ya motu mosusu. Non, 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 non. Kobela te mpo na mwana ya motu mosusu, koforcer bolingo te. Soki oza koforcer bolingo, suka nango ekozala déception. Ya na bato mingi avandi na ndako ya libala, aza na libala mpo bamona yeke abala. Mabala mosusu ezali mwake libala ekufi, mwasi aforcer, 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 mobali azongeli ye, bazongani, bavanda mpo alingi mokili emonaki aza mwasi libala, miso ya bato emonaki aza mwasi libala. Nzoko oza na kati, oza kosouffrir. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Tolobi te ke ntango toza kopesa nga sikoyo, ntango naza kopesa bino conseil mpo na bolingo na libala, nayebi te ke okende kokufa na ndako ya libala soki mobali alingi yo te, kokufa na ndako ya libala te soki mwasi alingi yo te. Bato mibale so bayokani te, bakoki na bango okokabwana. Soki boyokani nde bovandi, soki boyokani te, bokabwana. Mais conseil oyo naza kopesa, soki mobali asa boyi yo, asimbi nzela, akei na ye, mobali alingi yo lisusu te, bokabwani na bino, mobali akei to yo mpo okei, yo mwasi epai otikali, okomi kosala effort, osali effort, osali effort, ozongisa mobali, mobali azonga, mpo motema na yo olingi ke bato bamona ke yo na mobali bosala nini, bozongani. Ekomi bolingo ya misu ya bato, bolingo mpo na bato, mpo oprouver bato ke ndenge eza awa, ngai na mobali na ngai tosala nini, tozongani. Tozongana. Mais mobali yango na kati ya ndako azomonisa makambo, azomonisa de toutes les couleurs, amonisa makambo. Okomi motu moko, ovandi, kanga motema, okangi kaka motema. Mokili emonaka ke na mobali na ndako, mokili emonaka ke na bala te. Bolingo eza eloko ya esengo, bolingo eza eloko ya esengo. Bato mosusu baa na kati ya ndako, babota te, bana bana te, mais baza bien, baza kovivre bien, kitoko. Bana bakangaka na bango libala te, bana bakangaka libala te. Ozalaki nanu na mibale, okomi sikoyo na misato, mpo kaka mbanda azobota yo. Mposa nini? Obandi lisusu kobota, mais mobali dans tout ça akende kaka, akei na ye kaka, atiki yo na bana. Non seulement atiki yo na bana, atiki yo na malade. Lelo okomi na maladie du cœur, okomi kobela motema, okomi kolata appareil. Lobi lobi okotika mokili oyo na ntango Nzambe alobaki teke yo tika mokili. Yo otiki mokili mpo na nini? Mpo na mwana mutu mosusu. Oza kutu na bomoi, ozobelaki mpe na ye te, atiki yo, ake bongo. Ebembe na yo nde akoya. Ayebisi kutu na grand frère na yo ke hey, naza responsable na ye te, ni ya vie na ye, naza responsable na ye te, ya vie na ye te. Aza mama na bana, tobota bana, mais ce n'est pas mon épouse, elle n'est pas ma femme. Bato mingi baa na basituation ya boye. Eloko eleki tika eza te. Koforcer libala te mpo mokili emona, koforcer bolingo te mpo mokili emona. Okoya kotika mokili oyo pamba. Ngai oyo banda nazosenga bambongo mpo na baorphelin, combien de personnes bapesi nga? Kaka deux. Nzambe apambola mama na yango, atindelaki nga quelque chose mpo na baorphelin aa na mboka ya oyo ya nini ya na Portugal. Mama, Nzambe apambolo, Nzambe apambola mama na nga mpe moko awa na France, ye mpe apesaki nga mpona kaka bato mibale. Mais soki otali, naa na combien d'abonné, naa na combien de personnes oyo batalaka nga? Ndenge nalobaka ki nga, ata botali nga kaka 5 personnes, mais 3 basalaka makambo nalobi yango nde esengo motema na nga, parce que ngai nalobaki émission Papa pour le mariage ezalaka mpona kobebisa te, mais ezalaka nde mpona kobongisa. Ebele bobenganga mama Elia Nitu, mateya na yo ebongiselanga libala. Na mibali babengaka nga mama, mwasi na nga koma soumise mpo na yo. Mama Nitu, yango mwasi na nga koma soumise. Ah mama, lelo nakoma olamba kitoko kaka mpo na yo. Mama, lelo nakoma mpe souriante ndenge yo ozalaka. Mama, nakoma boye, nakoma boye. Mais maboko na bino flambeau. Naza kosenga bino na bike ngai na association Eliane Nitu. Naza kosenga bino na bi bosalisa nga na oyo boza nango. Fin de l'année yango oyo, fin de l'année yango oyo, bana bakoka kolia mwa soso, bana bakoka kolia mwa ngombe, bana balata mwa elamba propre, bazala malamu. Banda na bandaki kosenga, na bandaki kosenga, mais bozotala nga, boza kosepela. Émission mpe eza koaider bino ata mwa moke, eza kosunga. Mais kofungola kaka liboko kopesa mwa eloko, bozokoka te. E bandeko na nga, koma bokoza motema makasi boye, eh? Bolembisa motema, bolembisa motema. Bana wana baorphelin, baponaki baza baorphelin te. Nabaki na bino ke bana toza na banourrisson jusqu'à l'âge de 16 ans, parce que mwana soki okomi na 18 ans, akoki kose démerder na ye ye moko. Moto ya 18 ans aza déjà mokolo, akose démerder. Mais bana wana baza bana mike. Soki oza mama wana kati ya ndako, soki oyoki mateya ndenge etutamisi yo motema, sala mwa effort, mwa quelque chose, bana bakoka kolia na Noël na bonane. En tout cas, merci mingi na bino nyonso tu nde bodisposaka ata na bino mpona koyoka to mpe mpona kotala ngai wa bino mama Eliane Nitu. Bambote na bino nyonso. Papa Roger Kelakela, napesi bambote na yo ebele. Papa Alpha na Allemagne, napesi bambote na mama na bana, bino nyonso, bambote na bino nyonso. Famille du cœur, napesi bino mbote. Lisalisi famille du cœur, nasali bino babisous na bino ebele. Bandeko na ngai nyonso tu, napesi bino bambote na bino mingi. Kana baki, Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anibeshele bana betu bonse. Bye bye.